La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV, nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV, la chaîne la plus suivie. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Okoki kocommande place ozali, tokopostele yo. Bandeko na nga, zala toujours na confiance na kati ya Mabi ya Star TV, tokopostele yo perruque place ozali. Babi na kati ya Mabi ya Star TV, balobi makambo ebele eza kuna na kati kuna, boring eza te. Babi kuna makambo ya buzoba eza te. Babi kuna nde eza baréalité ya vie. Yebi bandeko na nga, oyo na s'abonner te, bos'abonner massivement na chaîne ya Mabi ya Star TV. Balobi bokozala déçus te. Oyo mpe na s'abonner te, bandeko na ngai, bos'abonner mpe. Ndeko na ngai, naza besoin soutien na bino. Oyo eza émission na biso moko ya bako Angola. Bako Angola, nalobaka yango vedi, eza Bacongolais na Bangolais, biso toza kaka bato moko. Yo na bindeko na ngai, yo oyebi koza Angolais, oza Angolaise, oyebi koza Congolais, oza Congolaise, biso oza Zaïrois, biso oza Zaïroise. Bandeko na ngai, bos'abonner na chaîne na biso ya YouTube, obetika Mabi ya Star TV. Bandeko na ngai, bokomona biso wana, tozali na kati wana. Ofini kaka bouton na rouge, en plus oke na sonnerie, place ngonga ezalaka. Bandeko na ngai, ofini ngonga wana. Soki na kati ya Mabi ya Star TV tolobi mwa eloko, ozalaka meme na souplicité ya komona image. Nayebi so na prononce bien, balobaka nini, souplicité. Bocomprendre ngai, naza nzela mine, basi nyonso nzela mine. Bandeko na ngai, accent na biso ezala un peu moins difficile, nasi nalobi eloko place wana. Merci beaucoup na bandeko oyo bozosoutenir Mabi ya Star TV, bozocourage, ekosimba. En plus nazomona oke ezokema na kosimba. Bandeko na eloko naloba na vie, soki oza na bato ata mibale bazosoutenir yo na eloko ozosala, yebaki okende toujours liboso. Soki oza na bato mibale bazosoutenir yo na eloko ozosala, bandeko na ngai, baza wana mpona kotombola liboko na ekoya te. Bandeko na ngai, okende toujours liboso. Nasengi merci mingi na bandeko bazosoutenir ngai de près de loin na émission ya biso ya kati ya Mabi ya Star TV, oyo bazocourage, oyo bazotina bacadeaux. La Star, toza na besoin ozala mpe na caméra. La Star, toza na besoin mpe ozala na mwa micro. La Star, toza na besoin mpe mwa otiaka mpe banuméro ya telefone. Tozosala tout, tolukela mwa telefone, tozosala tout, mwa caméra emonana, mwa micro ezala, mwa, hein? Mwa machine ezala, tobenga ordinateur ezala. Merci beaucoup na bandeko na ngai na likanisi oyo bozozwa. Nzambe alola asala bino bolamu. Biso nyonso tozosala mosala moko. Nde nalobaka toujours ke likoni moko epelisaka moto te, ezalaka nde bakoni mibale. Soki otie likoni moko, bandeko na nga, ezala otie mazwi te, baba mazwi ti, bocomprendre mpa na accent, naza nzela mini. Soki otie essence ata ndenge nini wana, likoni moko, bandeko na nga, moto kopela, suka nango ekokufa. Mais soki bakoni ezali misato, mine, 10, soki likoni moko ekufi, wana mosusu eremplace, epeli moto. Donc moyen wana ekufa eza te. Ntango wana kuna mosusu ekenda kopela, nyonso to ezolandalandala likoni wana oyo ekufaki, ekozwa su force, etelemi, ezusu moto. Nasi nakaloba eloko place wana. Merci beaucoup na bandeko na ngai oyo basepelaka ndenge nalobaka. Merci beaucoup na bandeko na ngai na kati ya Mabi ya Star TV oyo basepela ndenge nasekaka. Merci beaucoup na bandeko na ngai na bacritique na bino. Merci beaucoup na baencouragement na bino. Naza na bino toujours na kati ya motema na ngai. Nalobi kaka toujours merci. Nzambe alola asala bino bolamu place bozali, bandeko na ngai. Yango nabosani te, bandeko na ngai, ya kosenga merci mingi na bandeko baosoutenir ngai. Bandeko na ngai, soki nasali émission, natangi nkombo na bango te, eza lokola amemi lisumu epai ya Nzambe te, me namemi lisumu epai na bango. Mpe bato aza bato bazosoutenir ngai, bato natanga bakombo, basoutenir ngai de près de loin na mwa eloko ye na bi. Sans oublier, napesi Christopher Songo na kati ya London, babikola eloko, mobali oyo azangaka eloko te na poche na ye. Veut dire soki ya promettre yo ke akosala, bakosala. Namona na nga bato, mais ya Christopher Songo te, koloma eloko. Na ngai mingi babi Yasimine, babi petit frère de Jésus, vie na ngai ya Niekese, ye moko Stella Star, toujours Niekese. Donc vie na ngai ya Niekese, babi Yasimine na kati ya Panama, petit frère ya Jésus. Babi lelo, bandeko na ngai, ye bandeko na ngai, bos'abonner massivement na chaîne ya Mabi ya Star TV, bokozala dessus te. Ayebiki aza mpe na lisolo. Bandeko na nga, toza toujours la. Bandeko na nga, bobenga, bopesa lisolo, bos'abonner, bokende na Facebook na ngai ya Mabi ya Télévision. Bosengaki camaraderie oyo oza nango, okomi ngai na message na nga, na korépondre yo. Boke oyo ya koloba lisolo ndenge tomesana kaka koloba. Soki napuseli liboso ya télévision na bino, bandeko na ngai, eza kaka grâce oyo Nzambe asaliki ngai na bino. Bino botala ngai na batélévision na bino, botala ngai baphone na bino ya kitoko, ngai mpe naloba, toyoka yo mpe kuna opartager. Biso nyonso tu tozosala mosala moko. Bandeko na ngai, naye kobeta lisolo moko ya ndeko na biso awa. Natangi nkombo, aza na mboka ya London awa. Bandeko na ngai, couple wana baza marié, baza mwasi na mobali, babalana, bawumeli. Ndenge nasololi na mwasi ne, mwasi na bila sa ntanga nango, nkombo na ngai Lili. Londres eza monene, moni mingi. Bandeko na ngai, so moto apesi ngai lisolo, nazalaka mingi, nazala na confiance na bato, bato baza mpe na confiance na nga ya kotuna bato ke olingi natanga nkombo, natanga nkombo ya mboka bien, nasala ndenge nini. Donc nga nabetaka lisolo na ngai, ezali mpe professionnel. Nasi naloba eloko place wana, so moto ayebisanga la star kotanga nkombo te, betaka lisolo. Ntango obeta lisolo, biso toza na kati, tozwa part na biso. Yango moni nabetaka yango na ye na ngongo. Bandeko na ngai, ya kobeta lisolo ya ndeko na so Lili ya Bistar, ntanga na okomba Lili, me kotanga nkombo na ngai ya mboka te, kotanga mpe nkombo ya mobali na ngai te. Donc na respecte ndenge olobaki, ma chérie, naza na confiance no. Ndenge opesaki nga confiance, ngai mpe naza na confiance na yo. Yango moni naye kobeta lisolo. Ndeko na ngai, ndeko na biso Lili avandi na mboka ya Londres, abengi ngai, apesi ngai lisolo ozoleka na kati ya couple na ye. Nde tolobaka kaka ke na kati ya Mabi ya Star TV, toyaka mwa mpo na koloba mwa eloko. Abila Star, loba mwa eloko. Ntango bandeko bazokoma bacommentaire na bango, nayeba ndenge nini nakoki kosala, ndenge nini nakoki kozwa décision oyo, be ndenge nini nakoki kosala mpona likambo ozopasser na kati ya ndako na nga. Bandeko na ngai, natie mpe litoi, nayoki ndeko mwasi makambo azoyebisa ngai. Bandeko na ngai, eza mpasi mpe na mawa. Ye na mobali na ye, bandeko na ngai, sikoyo bazokende, basali 8 ans de mariage. 8 ans de mariage, bandeko na ngai, eza ebele. Tozoyeba biso bacouple eza ebele mpe matina bacouple, baproblème eza na bandenge na ndenge. Mais soki bovandi na moto déjà une année, 2 ans, 3 ans, eza ke tokumisa kaka Nzambe na ndenge tozovanda, tozosupportaka babuzoba moninga, ozosupporter baerreur ya moninga, toza toujours na kati esika moko na mobali na ye. Oyo tozokende sikoyo, bakokisi 8 ans de mariage. Mobali na ye, ndenge abeteli nga lisolo, mobali na ye, bandeko na nga, asalaka na restaurant. Boyebi bino moko, bandeko na nga, mosala ya restaurant ndenge ezalaka, asalaka ba temps plein. Temps plein oyo asalaka, bandeko na ngai, akendaka bana ntongo ti pokwa, pamba te mobali na ye aza na baprojet moko azosala na Kinshasa, soit disant azosala baferme, soit disant azotonga, soit disant te, mais azosala baferme, en plus azotonga. Donc mobali na ye amipesi mingi na kayu ke as'occuper na mwasi na ye. Mais ti mpe lelo, bandeko na ngai, ndenge ndeko na ngai Lili alobi, Nzambe nde napamboli bango na mwana te. Nasepela na langage nde abi Nzambe nde napamboli biso na mwana te, pamba te moto apesaka mwana ezali Nzambe. Se na biso Lili abi Nzambe nde napamboli bango na mwana te. Nawuta na bavandi na mobali na ye, sœur Lili mpe, bandeko na ngai, ye mpe asalaka. Yo na bandeko, naza lisolo ya pasi mpe na mawa. Yango nayebi te. Fula Mazambi, babi étoile ya mboka ra ya Kitendi na kati ya Paris. Soki okoloba nini na kati ya lisolo oyo, nayebi te. Ngai sero nalobi la star, ngai mpe nakendaka mosala, nasalaka mosala ya bakoko ya care home. Mosala bakoko wana asalaka, bandeko na ngai, akendaka mpe. Oyebi mosala ya bakoko mingi, soki oza na motuka te, ezalaka mpe mwa mpasi mingi. Bamisala ndamu ndamu, okende na maison à maison, maison à maison. Da mwasi nakendaka mosusu, ake kuna, traite moto azo 30 minutes, apesi motu kisi bien, une heure du temps, abimi, ake na ndako mosusu kuna. Asala yango toujours, akendaka makolo, aza na transport te, o voiture, baza na voiture te. Mwasi mpe atravers mpe dur na part na ye, ndenge aexpliquer ngai. Donc nga na lisolo, bandeko na ngai, eza monoko na ngai, me maloba eza maloba ya ndeko na biso Lili na kati ya London. Sœur wana Lili, bandeko na ngai, bavandi temps ebele na mobali na ye. Amonaka mobali na ye vraiment atravaillaka trop. Atuna mobali nde ndenge nini façon ozotravaille trop, mais ozokipe vraiment nga vraiment na kati ya ndako te, problème nini? Sœur na biso ayebisi nga: "La star, mobali na ngai ayebisi nga non, naza na baprojet, soki nasisi osala eloko wana, ekoluka nakata mosala, eluka na diminuer baheures." Me bandeko na ngai, so totali mingi ya général, avant na continue lisolo, moto ya mbongo aza wana, bandeko na ngai, atondaka ne mbongo te. Moto ya mbongo akoki lelo koloba ke naza na besoin ya 1000 $, mais akoyoka mposa abakisa lisusu ata 1500, akoyoka mposa mbongo ekóma 2000. Neti nga La Star, nalinga mbongo mingi. Soki naza na 100 francs, nakolinga ekóma 200. Soki naza na 200, nakolinga na bose dire ekóma 300. Eza normal, pamba te moto okoki kovivre kaka te. Baprojet, soki baprojet esili, akoluka diminuer baheures. Ndenge expliquer nga bi: "La Star, mobali ne vraiment atravaillaka dur, atravaillaka dur." Akomprenaka mpe mobali, ayebi ke mobali azotonga, asalisa baferme na Kinshasa. Bino boyebi baferme, soki osalisa, eza mpe facile te. Obongisi, osali ndako bameme, soki ndako bangulu, asala, azwi batravailleur kuna, afutaka mbongo, biloko ya ndenge wana. Yango, bandeko na ngai, tonton wana akomaki mpe fatigué, fatigué de l'essence. Nini ke akomaki fatigué mingi na mbeto mpo ma kosala eloko? Tonton wana akipaka te, tonton akipaka te. Sœur wana alobi: "La Star, esalaka nga mingi mpasi mingimingi." Bandeko na ngai, toyebi toza baafricain. Elo na aloba nano baeloko place wana. Moni makambo mingi, soki boza nini, mwasi na mobali, bongi bosala neti rapport sexuel, na oloba bongi bosala mwa bifefafefa. La plupart ezalaka mingi bapapa ndenge basengaka. Biso basi tosengaka, oui, tosengaka, mais si 100%, bandeko na ngai, basi kaka 20 basengaka. Ayesi mobali eki naza na besoin eloko mpe naza na besoin tofefa. Basi ma bazalaka mingi te, vraiment bazalaka mingi te ya kosenga eloko wana. Ezalaka mingi mibali nde motu basengaka yango mingimingi. Mais sœur na biso Lili alobi: "La Star, nazocomprendre te, ngai nde nakoma kosenga mobali na nga na mbetu. Eza so nasengi mobali na nga na mbetu, mobali akoyebi soki non, zela na pokwa." Mwasi akomprenaka na pokwa mpe omona mpe ke mwasi abosani na ye. Nde na so Lili alobi eye okoma na mama oyo, bandeko na nga, mobali ne vraiment, mwasi aye oremarquer ke mobali nazotravaille dur. Avandisi mobali ne, abi: "Papa, moni toyaki Poto mpona koluka. Oui, oza courageux, nasepelaka na yo ndenge mibali mosusu bakenda na bacoin, batelemi, bazobeta masolo ya bapolitike, bazobeta masolo ya sens kaka te. Mais yo quand même okende, obimi na yo, oki osala na yo, passe journée na yo na mosala." Mobali na asalaka lundi ya samedi, aza na repos kaka na dimanche. Bandeko na nga, bozoyeba mosala ya restaurant eza facile te, eh? Mosala ya restaurant eza facile te. Mobali yango asala na restaurant babengi so Wakamama, so Wakamama bokoma mpe nakangaki yango bien te, eza na Londres awa. Donc restaurant moko ezalaka bise na nde moko osakana te. Donc mobali na ye, bandeko na nga, asalaka lundi ti samedi, lundi ti samedi oyo asalaka. Bandeko na ngai, eye okóma na mama moko boye, moi mpe so ozotravaille mingi, ezala voisin na yo oloba te, mpe voisin azoloba te, mpe mwasi nazoloba te, mobali azoloba te. Ekóma na mama, bandeko na ngai, osantiki nzoto elembi. Sikoyo mobali ya ndeko na biso wana abandi kosantiki nzoto elembi, mais tellement aza na objectif moko azosala na mboka Congo. Bandeko na nga, azalaki kaka ke non, il fallait asala eloko wana, il faut asala kaka eloko wana. Ekomi na mama moko, bandeko na ngai, mobali soki awuti mosala, ndenge sœur Lili expliquer nga, soki mobali na awuti mosala, na ndenge mobali na azowuta mosala, ndenge azolata, ndenge kaka alataki, so alataki jean, so alataki survêtement na sapatu na ye, mwa basapatu mwa minene, mwa baresto, il faut olata mwa sapatu mwa monene. Ntango azwa na mbetu kaka, mama ku akwei na pongi. Donc moto azovanda, bazoswala na mwasi na ye, bazoswala na salon, nde ezalaka kaka ezosolola na mobali na yo. Ozo comprendre, hein? Ozo comprendre. Mais sœur wana aza na chance wana te, mais aza marié, basali 8 ans de mariage. Frère wana azalaka, soki bavandi kaka boye, bazoswala na mobali na mwasi ne, pardon, mwasi, mobali abandi kongunja. Nayebi te soki bobenga yango nini na lingala, eh? Kongonja, bocomprendre ngai, naza na accent na nzela mino. Mwasi abandi, mobali abandi kongonza, kongonza vedi, nayebi te mosu na prononcer yango bien te. Mobali abandi koronfler. Donc so baswaka na mwasi ne kaka bo, mobali mbama abandi, mobali mbama kao alali. Ntango azolala bongo, mwasi abila star, omoni oteli mobali, ozoyoka nzoto na ngai mpe mwasi pasi, de le sens nini ke babesoin na ngai mingi, mwasi, mobali azokokisa yango te. Mais naza marié, batalibana baomona nga marié, mais ngambo na kati ya ndako naomonaki naza marié te, naza célibataire. To naomona alali bon, nayoki na nzoto na ngai moko mpasi, nayokeli ye mpe mawa na ndenge azotravailler. Eye okóma na mama moko boye, mwasi ayebisi mobali na ye, abi: "Papa, moni allure ozokende, allure oyo yango moni ebomaka mingi libala. Allure tookende boye, allure oyo yango moni ezalaka mingi ndako ezala na kimia te, papa na mama baswanaka kaka likolo ya comportement boye. Oza na yo na caractère bien, mais ozozwa mingi ta na ngai te, ozotianga mingi ka te." Bandeko na, ezalaka bien soki oza na mobali na ndako aotya oka, esalaka mwa eloko. Donc mobali wana atiaka mwasi ka te, ye kana eza kaka mosala. Soki akuti mosala, ye ndako, so abandi koronfler, esili, c'est tout, c'est tout. Ntango mwasi ayebisi mobali, mobali ayebisi mwasi ke non, ndenge eza wana, nga moko nayebi, nakomi nanga presque na suka ya kosisa projet yango, nazozela kaka moto moko ekoka bongo, nayeba ndenge lelo nakokosala. Bandeko na ngai oyo balandaka Mabi ya Star TV, yayebi, bandeko na bos'abonner. Masolo tobetaka awa eza masolo moko ezofungola mitu na biso, eza masolo moko ezopesa so mayele. Esika moninga akweyaki motambo, ngai na otokola, ngai na otokoya yango te. Nasi naloba eloko place wana. Mwasi ayebisi mobali, abi: "Non, ndenge oza wana, il faut otiaka nga ka, otiaka nga ka te." Mobali abi: "Natia oka na sens nini?" Bino boyebi bapapa, soki alingi aza na tort esika moko ne, bamataka ya batata mosusu. Nasi naloba eloko place wana. Ayesi mwasi ne: "Olingi natia oka na sens nini? Nabala yo déjà, nalongoli mboka Kinshasa, eh? Balangage bocomprendre, eh? Naloba mwa eloko nde batata baloba. Donc mobali nde ayebisaka ebongo: "Nalongoli yo déjà Kinshasa, nayani yo déjà na mboka Poto, sikoyo natia oka ndenge nini? Soki mobali mona bakolinga yo te, ntango mosusu nanga nabengi so na Poto te. Ntango nabengi so na Poto, oyo bakende alingaka yo." Mwasi abi: "Oui, olingaka nga, eza responsabilité na yo ke obali mwasi na kini na ngai kofanda na Kinshasa te, yoka Poto ozongaka, ekosalama te. Yango osalaki kenga na ya obengisi ngai, eza devoir na yo." Mobali nyonso asalaka, abila asala buta toswana. Mobali na monoko ne suka alobi olo aza te na komikitisa, bake eloko azosala normalement, allure ezokende, soki aza souple te. Bandeko na ngai, omona eloko oyo ememaka badégâts mingi na ndako ya mabala. Oyo nalobi, Willie Church, okoloba nini na lisolo oyo? Please, botia bacommentaire na Facebook, na YouTube, ekosala mwa bien. Nayebi te, Pacheli Matimona, okoloba nini na lisolo oyo etaki yo mobali? Nayebi te, Kisangala de Bundes, nayebi te soki oloba nini, de Luxembourg, nayebi te soki oloba nini. Na lisolo etake bino ba papa. Mwasi wana alobi, bandeko na nga la star, toswanaki mingi na mobali na nga butu mobimba. Question na otio à l'aise te, kende pa moto mosusu atio à l'aise. Mobali ayebi te kafongo déjà porte na maloba na ye. Mwasi abi, ah, ok, oyebisi nga soki naoti à l'aise te, nabima libanda, problème eza te, merci na langage na yo. Mwasi ayaki bongo, abeti kara esile, akebaki olala. Abi la star, eleki mpe mwa ba une semaine, mwa ba 2 semaines, abi tosalamaki mongaki moto awuti mosala ye, basololaka ata alambi, mobali aye azwi biloko na cuisine alie. Abi bakomaki couple ya bongo na kati ya ndako. Nini, mobali azocomprendre mwasi ata moke te. Bandeko na ngai, eza mpasi na mawa soki boza ba couple mosusu azocomprendre moninga te, moninga azocomprendre moninga te, ezalaka mingi mabaku mingi. Sœur Lili abi, la star, tosali presque une semaine, tokeba 2 semaines, presque 2 semaines etondi biso plein. Nalambi oyo, aye atoki biloko na alie na mbetu. Kutu aza motu moko akipaka ne kutu nga te wana, kutu mwana alobela ngo kutu eza parce que akipaka na ye kofefafefa te. Mais mwasi te, me alingaki mobali na abi, nonono, likambo nga akoki kotika yango boye te, ifa natemela yango. Abeleki mikolo, asali motu moko neti babosana, afandisi mobali na abi, papa oyo nyonso badiscussion tobosana, tala ndako neti harmonie eza te. En plus toza na mwana te, nzambe nana apesi biso na mwana te. Oyoki eza te ke soki obeti nga kara, nakoswala ata na mwana be, soki nabeti oyo kara, yo okoswala ata na mwana, mwana aza te. Moni te ke biso moko tozomipesa pasi. Mobali pa comprendre mwasi, abi, ok papa, eza te so na bai mabe, elimbisanga, sorry, tout ça, tout ça. Esili, babongisi. Mwasi abi, la star, nakanisaki nde tobongisi ke mobali akoki kocomprendre ngai mpasi ya motema na nga. Mobali akomprenaka te. Soki abimi, akende mosala, abimi na ye ya lundi ya samedi, dimanche kuyi. Bandeko na nga, eza dimanche moko ke ezaki mobali apemaka. Soki avandi na ndako, so azotala télécommande, ndenge asimbaki télécommande na ndenge epongi ekozwa ye, na ndenge mpe akolala, akokende ka na télécommande boye. Abi soki nalamusi mobali na ngai na kiti te, akolala wana, akosutuka déjà 6 heures ebeteli likolo ya mbetu. Leta abongamaka, asukola, akendeka mosala, ekozali na salon. Bandeko, eza mpasi na ma. Abi mokomo so omona kaka aye, amati likolo, abrosser. Abi mokomo so elamba alataki dimanche, yango akende nango mosala, akeka na douche, abrosser, asukolaki te. Fatigue donc, mobali akoma alemba, nzoto elemba ye na mosala. Mobali ma aza na makasi lisusu te, nzoto ezorépondre te. Mwasi afandi susu, mobali ne atuni, papa, problème nini? Ngai naza na posa na yo, il faut tokende kofefafefa. Mobali ayebisi ye, problème eza te, nauti mosala, na pema bongo, tomata likolo, tokende ofefafefa. Bozo comprendre terme pamba te YouTube nanga bana batalaka, bana ba 15 ans, 18 balanda mpe nga kwa mwana na ayoki bongo. Sœur na biso Lili ayoki bongo, abi, ok, problème eza te. Mwasi abi, la star, nake mpe douche, nake kobongama, nake kosukola. Nasi mobali nanga, okende, namati likolo, naomata su likolo te, epanda na okita su na se te, yo komata kaka likolo. Mobali abi te, problème eza te, nazwa na olanda news na minute wana. Bandeko na ngai, mwasi abi, la star, nake mpe na douche, nezalaka yake okoki obongisa nzoto, noki osukola. Abi nasukoli, nabongami mpe bien. Abi, la star, nalataki pyjama oyo tobengaka pyjama ya soso ya wiliki, nga bengango pyjama ya soso ya wiliki. Toseka te mwa moke, mais eza lisolo ya pasi. Moni soso ya wiliki ndenge azalaka te, aza déjà ready. Donc so olongoli chasse déjà, eh, bokatikati likolo, bokati liboko, bokati litamo wana, aloba mpona bamariés. Donc mwasi wana alalaka na pyjama ya soso ya wiliki. Abila sa nasukoli, nalati déjà pyjama ya soso ya wiliki, na mitandami, nazala sikoyo mobali aya katanga. Soki mpe alingaka kingwe, soki mpe alinga mpe nabwaka mwa litoni na baka miso, papa esepele, azozela ye. Bakoma boye, mwasi mpe alala. Mwasi asuluka boye 2 heures, abi, oh, problème nini boye? Lisolo ezali mwa molai ya me ayebisaka nabetama lisolo mpo esunga bapapa mosusu. Asuka bo 2 heures. Moye mwasi akita ezali na fatigue wana, abengi mobali na telefone, mobali aoyamba te, atiki ye. Na ntongo nango mobali alamuki, abe akotaki meme pas na chambre la star. Mobali ntango akoti, akeka na douche, abrosse, asukoli elongi, lokai mpe mai elelaki te. Asukoli elongi, abrosse, mobali ayoki bongo abimi. Ntango mobali abimi, ake sikoyo mosala. Tala bandeko na ngai, opromete mwasi nazomata. Abi wana ezalaki jeudi, vendredi mpe mobali akei mpe mosala. Donc mobali alali na salon lisusu, nzoto kolemba, kayo elembisi mobali nzoto, mobali azokoka lisusu te, makambo ebele na ndako, mobali akomi fatigue. Abila se mobali yango akomi fatigue na makambo nyonso. Na minute na bandeko na ngai, sero na bi ayoki mobali neti afongola porte, akangi porte ndu. Abi na ntango ayoki bongo, navandi na mbetu, abi la star, nabandi kolela, nalela nga moko, oreiller na nga moko témoin, mai ya miso etondaki na oreiller. Alobi oyo, oh, problème nini? Mobali akomi na bamari de nuit o bi nini? Mobali azokima nzoto, ngai natikali na nini oyo babengango nini, na pyjama boye. Mobali abi azomata, mobali amati te, akomi na problème bien nini? Mwasi elekisi, mwasi ayaki bongo mpe heure na ye ntango ekoki, abi ba 12 heures, la star, nabimi na ngai mosala, nakei mosala na ngai bakoko. Ntango naye boye, naye na ndako, nakuti mobali na ngai, napesi ye mpe mbote, tosali mpe tolie. Ata asenga excuse eza te ke ah, madame, limbisanga mpo na art alobi ndenge ezali, nazalaki ya kolemba. Mwasi abi la star, natiki mobali bongo. Lobi mwasi abi akoki te, abi la star, posa ekangaki ngai, posa kofefe ekangi ngai, vraiment ekangi nga, parce que aza mobali na nga, abala nga, nayoki posa na ye. Ayebisi so mobali na ye, naza na besoin na yo. Mobali, bandeko na ngai, ayebisi susu mwasi, nazoya na pongi tebeki. Mosala asalaka makasi mpe nasalaka mosala mingi ya kotambola, kotambola, tambola, koya na ndako, bosanti ke makolo vraiment elembi yo. Abi na ndenge mpe navanda ye na kiti, nayebi te soki ngambo na bali koronfle avant liboso na ye, be ye moto aronflaki liboso na nga wana, nde nayebi te. Naye kosukola kaka bo na ba 4 heures, nde naosuka nga na kati na kiti, nayoki bongo na mati na nga likolo na chambre, nake kolala moke te. Mobali mpe amataki mpe likolo, bake kolala. Abi eloko moko tosalaki te, tofefaki te pake. Bandeko na bino, boyebi eloko wana ezala soki ozosala yango, mwa motu efo ezala mwa kokita kwa nasi naloba eloko place wana, motu efo ezala mwa pose, efo ezala mwa kimia. Nalobi eloko place wana etaki bamari. Mwasi abi te meke na lema, cerveau ezalaki déjà bien te, fatigue. Abi la star, toleki na sope na pongi. Lobi nango mpe toki mpe mosala, toyo ozonga, tovandi sikoyo na kiti, toza mpe na bana te. Nayesi mobali, aza na posa na yo oyo, tomata likolo. Mwasi ayebisi mobali ne, combien de fois yo oyebisangaki tomata likolo, yo omataka na yo likolo te. Lelo soki na kiti, tokosala na kiti, soki na tapi, tokosala kaka na tapi. Naza na besoin tomata so likolo te. Combien de fois oyebisaki omata likolo? Nazoya na mata likolo, na bongama, omona mpe boye na yo te. Yo nayebi te, Dadi Lenda, soki okoloba nini na lisolo na kati ya France, okoloba nini etake papa tia commentaire nini esala bien te. Me oyo olobaka mwa eloko, nayebi te. Bandeko na ngai, babi pati Nzambe, madame Dauphin, babi mwasi atona baepice, okoloba nini na problème oyo etake yo mwasi? Nayebi te, babone na ngai bozotala ngai, bokoloba nini na ka oyo? Mwasi abila star biso mobali, lelo ngai tokosala ata na kiti, ata na se, tokosala na minute na. Bandeko na nga, eza mpasi na mawa. Mwasi bavandi, bazozela, aozela mobali. Mobali abi ok, problème eza te, problème eza te, kende ozwa esui likolo. Mwasi mpe amati, ake ezwa esui likolo. Ayebi ke nga lelo na mobali na nga, biloko bidia bantu, tozofefa, nasala yango kala. Donc mwasi na plaisir wana, bilelo vraiment nazofefa, nasi naloba eloko place wana. Mwasi mpe azwi mpe esui, atie esui na makolo, azozela so mpe eza na kiti, so mpe ezala mpe na se na tapis. Bango moko bayebi so banga basala ndenge nini. Bake basala bango na mwana te, basaka bango mibale. Ekomi na mama moko, bandeko na nga, mwasi azozela mobali akotala news. News kuta esilaki te, mobali abandisi koronfler. Bandeko na nga, lisolo moko eza pasi te. Nayoki ndeko mwasi azoyebisa nga, osanti ke douleur ya mwasi abimisi yango epa na, donc ase abimisa yango mpa azala libéré. Yo bindeko na, ozala na lisolo moko eshoka yo, bengama Bia Star TV, tokolobela yango. Bimisa mopepe, ekosala yo bien te. Ndeko na biso Lili abimisi mopepe, abila star na abi tozotala news boye, mobali na ye abandisi kongunza, abandisi koronfler, abandi koronfler, abandi koronfler, abandi koronfler. Ah, alingisi mobali: "Papa e, Papa e, Mwasi acomprendre te, abi au juste eza nini? Mobali akomi na problème, hein? Azwi AVC kota ase kuna, obi ndenge nonga nazoyeba te, parce que bareportage oyo eleki mpe mingi. Toloba lelo areportage yango, lobi aloba lelo, lobi, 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 asala yango te. Est-ce mobali akomi na problème te, azwi AVC na se te? Bininga mwasi nazoyeba te. Mwasi abi nazolamisa mobali: "Papa, lamuka, ngani ofa tosala, ngani ofa tofifa lelo." Mwasi abila asala na leli. Mobali azoyebisaki soki okitanga pantalon ye, soki okomatomati, naza na makasi te, naza kolemba. Mwasi abi: "Olobi nini? Kaka ndenge nayebisi yo, naza ya kolemba, naza fatigue. Soki okitanga pantalon, yo moko okitanga pantalon. Soki okomata, yo moko mpe mata. Ngai naza fatigue." Mwasi abila star namonaki yango ndire abeti nga kibota moko, abi na senti nzoto mabe makasi kati na nga. Koma mobali oyo tovandi na ye, tookende wita yango oyo, azoyebisanga ke nakitie pantalon, soki nga mona komata, namata, ye aza na makasi te. Bandeko na nga, se alela ya bila star, nabandi kolela. Ntango nazolela, mobali kuta azoyoka nde ata makelele ya kolela wana te. Azoyoka na ye ata makelele ya kolela wana te, azoyoka makelele ya kolela wana te. Mwasi bila star, namati likolo. Ntango namati likolo, nakenda na mbeto, naki olala. Jour anga alobi mobali fa bana mosala 12 heures. Abila star, ngai mpe na bana mosala 12 heures, nakita na se ba 9 heures, mobali fasi azoronflele ngai. Abila star, mawa, façon mobali azoronfle, obi te vie oyo eza vie moko malamu te oyo naomela kati ya couple na nga. Na minute wana, mwasi alamusi mobali: "Mais yo ozolela ti sikoyo 9 heures, okende mosala 12 heures oyo, natiaka alarme na nga na olamuka 10 heures juste." Mwasi mpe alobi: "Nasali lo nakoki kosala 10 heures juste." Mpe alarme elelaka te, eleli dedededede, mobali alamuki. Ebi te, mobali alamuki, la star asukolaki te. Mobali nanga mpe asukola ekoma ye pasi, kosukola pasi, kosepisa ngai mpe ekoma pasi de biloko le mpo mobali yango ekoma pasi. Abi amati likolo, abrose na ndenge abimi, akozwa train na ye, ake mosala, natiki ye. Bandeko na nga, ti eyokoma na mama moko boye, bavandaki samedi moko boye, mobali awuti mosala ye, bazosolola kaka, bazosola, bazosola, bazosola kaka. Mwasi mpe so asalaki ndenge nini, basi beye baza na mayele na bango, na batechnique na bango. Ayoki bongo bakwei na mobali na ye. Ntango bavandi na mobali na ye, mwasi abila asala bakobanga mingi: "Nakayeki mobali na ngai mosusu azwi AVC kota se." Mais nzoka ezalaki, azalaki nde na AVC te, fatika mosala nde moto ezolembisa ye. Abi quand même mokolo wana tosalaki, nasanti mpe ke ezalaka asali makasi makasi te, osanti ke kimobali na ye, eh, aza vraiment na makasi. Nasi na biloko place wana. Mwasi oyo tozoloba na minute oyo, baza te na mobali na ye, baza te dans le sens nini ke ye na mobali na ye bakabwani. Bakabwani na sens nini, bandeko na nga? Likolo ya occupation ya mobali. Mobali telemaki aza occupé, mobali temeka aza busy, azokipe lisusu mwasi ne na ndako te. Pourtant Nzambe apesi bango mwana te. Donc mobali azwaka su temps ya mwasi te, azwaka soin ya mwasi lisusu te. Mwasi alobi la star nde na ministre naloba ke toza na ye te. Bandeko na ngai, esalaki nga mpasi etake mwasi, etake mpe mama. Nayebisi mama nga bipa mama oleki omema ngo vite fait bongo ke bozala na ye te. Mpo na nini ovandisaki bamikolo te oswala na bango? Abi la star, nayebi ke bavie ne mwa aswala na bango, natalisaki bango, mais elukeli nga makambo oyo, makambo ya foyer na nga. Mpo na nini nazoyebisa bango? Ese bango bayebisaka biso makambo na bango? Abi ecréaki baproblème mingi na kati ya ndako. Mwasi alobi yango nalobaka te. Abi est-ce boza na bapasteur te ya koexpliquer bapasteur makambo na bino ya baéglise? Oexpliquer problème oyo, mokambo na bino akokozala na moins maloba koyebisa papa, papa akoki kochanger. Abi la star, mobali na nga akumaka ma Nzambe alingaka te église. Kutu nayebi mbula nini akenda te, mbula nini akende nayeba te. Sikoyo eza nayebisi pasteur, akoya na ndako andani ayo opesa mobali na nga toli, akokende pa nani? Yo na miniti oyo naza na nga libanda. Donc mobali aza libanda. Bandeko na ngai, yango sero alobi aza libanda. Oui, comme si mpe akozonga mpe na ndako soki mobali achange, so mobali azwi décision, so mobali alobi ke non, na minute na dimi baheure ya mosala, akomi kos'occuper. Bandeko na nga, moni baheure bosala, moni te. Me toza na mboka ya poto, mwasi na mobali, biso tozalaka busy. Lobaki oza mwasi moko otravaillaka te, olingi nzoto pambapamba, odérangeaka mobali no heure nyonso, heure nyonso tu. Lobaki osalaka te, mais moto asalaka, bandeko na nga, force na ezalaka te. Na semaine moko mosusu bokobeta mosusu deux fois, bobeta mosusu lundi, samedi boyobeta lisusu. Nini? Nzoto elemba biso, misala eleka makasi, mais eza vraiment te ke eza kobetaka lundi, mardi, mercredi, jeudi, quatre fois par semaine. Eza ebele mpe bate bapapa bazosala makasi, bama mpe bazosala makasi. Sikoyo na makambo, bandeko na ngai, telakaki lisolo nayesi mosala. Please, lukoso wana, tala pasteur na bino, pasteur na bino abengisa bino. Lokola ya mobali abimi libanda, aza déjà na signe ya faiblesse oyo tolobaka, bocomprendre na accès mpe na nzela mino. Ntango mosusu na soni wana akoki kondima makambo mosusu liboso ya pasteur na bino, akoki kochanger. Seko na biso nga bila star na kosala yango. Merci beaucoup na toli opesika na kosala yango, parce que aza na temps moko ya faiblesse. Donc moto nyonso akoyebisa ye toli, akoyoka, parce que akolinga ata perdre yo na likambo moko ezanga oyo eza te na sens te. Donc eloko moko eza na motu na makolo te. Bandeko na ngai, suite efe nango, bandeko na ngai, tokoyeba yango kaka biso na yo. Akobeta yango te, mais akoyebisa nga ke mobali na ye achange mpe achange te. Eloni toloba na kati ya lisolo oyo, na kati ya mabi ya Star TV. Bandeko na ngai, bapapa oyo bozolanda nga, bolinga nga mingi, nalingi bino mpe mingi, pamba te baoyo bele baza bafani na nga, ezala mingi bapapa ke bamama. Bapapa boza presque, hein, 1000, eh, oyo bolingaka la star. Bamama baza kaka 20 oyo basepela na la star. Donc bapapa boza, nalingaka bino makasi. Etake bapapa oyo bohonora biso, bopesa biso valeur. Moni makambo mosusu, bapapa tolingaka te bacouple na biso ezalaka bacouple moko ya komata kokita. Eza likambo ya pamba, likambo ya mokie. Noma so totali lit conjugal, bandeko na nga, eza esika moko ya baargument te, eza esika moko ya badiscussion te. Mbeto ya libala, bandeko na nga, eza esika ya badiscussion te. Ke mobali okóma motu moko okomi kosala mardi na osala mercredi. Mbeto ya libala, bandeko na nga, papa, eza esika oyo eza esika ya justice te. Ke boza na juge moko aza wana mbeto, sikoyo eza wana eyokaka bino, bokóma kodiscuter te na kosala bote. Non, bozosunga te, bozosunga te. Bandeko na ngai, eloko mosusu tokanga so bandoki raison, bandoki toko teke ndoki akoti. Non, eloko mosusu eza biso moko. Eloko mosusu okoki kobongisa, bandeko na ngai, ekosenga nango prière te. Mayele noka sagesse na ma apesi sobi te esika ofanda, abongisa likambo wana, obongisi mpe foyer no mpe ezongi mpe normal, sans kutu batia yo maboko. Sans kutu baprier mpo na yo, sans kutu troisième personne aye apesa yo conseil. Bandeko nanga bapapa, bosala, botika. Tala papa na akoma kolala ndenge awuta mosala, ndenge mpe alata ebila, ndenge mpe akolala ta ya mwasi eza te. Bapapa ba bozotala nga, boza bacouple, boza wana, biso toza bacouple. Eloko yango esalaka combien de temps na mbeto oyo koma oprolonge? Lelo, lobi, lobi mardi, mardi, mercredi, jeudi. Eloko yango esalaka combien de temps oyo mpona kosepisa mwasi na yo? Conscience no mpo oyebi mpe ke temps oyo tosali te wumeli. Conscience no oyebi eloko eza combien minutes? Bandeko na nga, même pas une heure du temps, même pas 30 heures du temps. Nayebi te bato bazwaka ba 30 heures du temps, nayebi te so bamelaka bakita mata, be bamelaka bankoro, be bamelaka nini, o lapin. Mais moto amelaka lapin te, amelaka ankoro te, amelaka kita mata te. Eloko na esala yango même pas 30 minutes, moins de 30 minutes, pam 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 pam. Dans moins de 30 minutes, pam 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 pam, likambo yango esili. Bandeko na nga bapapa, bozolanda biso, bozolanda Mabi ya Star ti bolingaka nga, tolinga teke mbeto ya libala ekomi esika moko ya justice ya kosambaka heure nyonso tu. Tokende kotya lelo lelo, prolonge lobi lobi. Bapapa, toboyi te, toyoluka mbongo, mais conseil na kopesa bino na kati ya Mabi ya Star TV: soki osala mosala, salaka mosala oyebi ke ozozwa temps mpe ya mwasi. So oza na bana te, zwa temps ya mwasi, zwa mpe temps ya bana. Neti mosala barestaurant, papa, nazopesa yo toli, sala yango ata lundi ya vendredi, samedi, dimanche opema. Mosala ya restaurant, bandeko nanga, eza facile te. Banda otelemaki na cuisine, osukola basani bakikalungu, eza facile te. Merci beaucoup, bandeko bozolanda Mabi ya Star TV. Bandeko nanga, bosabone massivement na chaîne ya Mabi ya Star TV. Bapapa boza na caractère wana, botika, botika koprolongeaka. Bapapa ebele na Poto boza na baniongo ya basi na bino ya mabala. Nionga nini? Ya mbeto, ya sexe. Ta parce que papa oyo, sere na biso Lili alobi combien de fois mobali na alaka, alaka, alaka ye, combien de niongo aza nango. Sikoyo bapapa boni baza na baniongo ebele ya basi na bango likolo ya kofefa? Bapapa boni bozotala ngai, boza na baniongo ya basi na bino likolo ya mbetu, boprolongeaka kaka lelo lobi, lelo lobi? Combien de niongo okoma na yango? Mosusu ba 6 mois, ba 5 mois, ntango mosusu ba 3 mois. Nini? Bizi kaka mosala, okipe kaka mosala, ozotravaille trop, okomi na niongo ebele ya mwasi na ndako. Bapapa, conseil nazopesa bino na kati ya Mabi ya Star TV: oyo ayebi kaza na niongo ya mama, ça fait longtemps ofefaka mama te, nini? Likolo ya bizi no ya mosala, nini? Likolo ya baoccupation moko, okanga mbongo moko, otravaille lundi ti dimanche, be lundi ti samedi. Tala mpe mosala ozosala nde mosala baresto, eza mosala moko ya dire. Futa nionga mama, bofuta banionga mama. Papa nyonso to otala ngo, bikoza na nionga mama, oprometaka mama lelo lobi tokotya, lobi tokotya, lobi kuna. Bofuta baniongo na biso, bofuta banionga mama. Nansi na oloba eloko place wana. Merci beaucoup famille, merci beaucoup bandeko bolandi nga, merci beaucoup na basoutien na bino. Babi bosabone massivement na Mabi ya Star TV. Oyo na s'abonner te, bandeko na nga, kozengisa te, bosabone na chaîne na biso ya Bakwangola, veut dire Bacongolais na Bangolais, biso nyonso toza motu moko. Nansi nalobi eloko place wana. Merci beaucoup na bandeko na nga oyo mpe aninga buke suki, olingi okomande perruque na botaka perruque oyo. Bandeko na nga, place nyonso ozali, bandeko na nga, tokopostolo perruque na yo na bopete nyonso tu. Merci beaucoup bandeko bolandi nga, merci beaucoup na ta na bino bozwi. Nzambe alola asala bino bolamu. Merci beaucoup na bana Masina, merci beaucoup na bana France, Allemagne, mboka mobima, Belgique, oyo bolanda nga partout na chaîne ya Mabi ya Star TV. Babi bopartageaka, bopartageaka, babi esala mwa bien. Babi lelo Mabi ya Star TV. Abonnez-vous massivement Mabi ya Star TV ya biso ya sika. Yango eye bomona bastar tu bolingaka ngai, mono naza bafani na ngai, bao bolingaka ngai, bao bolingaka ya bui. En tout cas bosabone, bosabone massivement na Mabi ya Star TV. Yango wana ya bino. I nakoka sentiment tinga so nayebaka likambo émotion na peta peta. Balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na Ma Bia Star TV. Oyo akosabone te akorate. Mpo na nini akorate? Okorate mpo okotala bateatre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabi ya Star TV. Soko obosani, okanisi ka biyanga nalingiya mani yakomi kopesanga pasali wa.